N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. www.potonapoto.com. Paix à son âme, Maman Marie Mateta, Oyo famille ezana kolela, famille qui sala ezolela bandeko belé ba hôtel biso. C'est Mathieu Bon chez votre humble serviteur. On est ici précisément dans la commune d'Enjili, quartier 7, salle, je ne sais pas le nom, mais à côté de Maman Mwabi, sur Louemba. Veille mortuelle, il y a Maman Marie Mateta Kilolo. Donc, à dire Maman Marie Mateta Kilolo. Date de naissance le 8 3e mois 1933. Et décédé le 7 4e mois 2024. Maman Toko Konabiso, elle a totalisé 91 ans, en tout cas bravo. Nzamba zwa lukumu ba ajuana ba komisa ngo pamba pamba te. Merci à toute la famille qui sala bakota la biso. Merci à Nana qui sala, Karine qui sala. Bozamo ebele na rozwa ba kombo na ba ndenge to sala. To yeko lela koko na biso. Quelque part les a fait parce que koko akoksi 91 ans. En tout cas organisation kitoko. Merci na famille, merci na bakoko. Merci na bananaye parce que na moni organisation ezoleka très bien nega to lingaka et nazo signaler na batuke Maman Marie Mateta azaki mama moko malamu koko moko malamu oya lingaki bakoko na ye oya bandai ko sala na bakoko na ye mais lelo elle ne plie to pesa ye to sunga ye molimo na ye et pe manakimia. On va parler avec tout le monde parce qu'on est déjà en direct sur notre chaîne YouTube. Famille qui sala mobimba et biso à suivre sur votre chaîne Mathieu Bonché. Regardez un peu la photo de Bomoni, photo yangoana il y a Maman Marie Mateta. Paix à son âme, paix à son âme, paix à son âme. Ça les a kotoyo. Ndeka makambeza laka. Maman Marie azalaki na biso. Lelo atiki biso mama mbote na mbote mbote na yo mbote papa oui matanga Maman Marie Maman Marie koksino na tena ba souvenir otikali na ngwezani ya ye kama aloba na ya tika kibiso aloba ini aloba kibotika la malamu nganta bengi nga mekole koki amen mama hôtel ma pardon to tunata mituna Maman mbote na yo kuna mbote na moni na matanga Maman Marie Mateta lelo akei liwana epo na yo saloboni Maman Mateta za grande sœur nanga mwana liboso na libomo na biso bongo en tout cas esali biso passe po azali ya na biso penza tolingaki ye makasi aza mingi pona biso asala mingi pona biso abokoli biso surtout nga penza azali penza leki na ye me neti mwana na ye naza na témoignage na ye makasi penza makasi pole nazalaki na classe naye kozwa zemi na 6e humanité naye kobota ye aye kobota le 8 kala boti le 11 ye muta bokola ye muta melisa kana melisa ka mwana na hospital ye muta zwi mwana na ya ye na yanga amelisa ya mwana souvenir na ye za makasi aza penza ya nanga penza ya bolingo penza mingi en tout cas nazolela ye makasi penza. Merci beaucoup lelo 91 ya mwana lobi Nzambe azwa lokumu apema na boboto Maman Marie Mateta mama nakozwa mwa liloba moko na moni na matanga Maman Marie Mateta d'abord liwana esali oboni
Les wana epesinga esengo po déjà akokisi 90 ans. Epesinga esengo makasi toyebite biso so tokokozwa te. Ya ke na kati na kimia nzamba zubo moyena ye age pesa na kimia. Merci beaucoup. Est-ce que l'organisation Zoligandeni a? Ate na somo Zoliga kitoko. Toya na feti monene. Toya na feti monene. Merci beaucoup. Lova Kanza. Je suis avec Lova Kanza. Zeta Malili na ebike bana poto bomo na Lova Kanza. Aye matanga ya koko na biso. Marie Mateta Lova koko akeia. Ouais, tu kabulaka ma famille donc tu les la koko. Donc après marana kimia quoi. A sali de ya trop. Zamba bate la molimo na ye. Ba condoléances no pesi na nani na ebike ba nana ba Karine Kisala ba otala. Bon, on a pesi condoléances na Jenny Fimbo, Nana Kisala, Karine Kisala. Na mère modé tozane a donc famille tout donc banjou zimbonda bazé belé ba Mériel bango tout na pesi ba mes condoléances na bango. Merci beaucoup Lova Kanza. Ouais, merci Mathieu. Merci beaucoup. Lui c'était Lova Kanza, Nzeta Malili. On est là mesdames et messieurs avec tout le monde en train de pleurer notre coco Marie Mateta 91 ans. En tout cas paix à son âme Nzambe Azumoli Monayo. Tu as fait parce que kokoksa 91 ans. Eza Passi, Nana Kisala, Eza Passi, Karine Kisala. À suivre, Véo Moxwell, Toza Awa, Tozo Landila. À suivre.
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. www.potonapoto.com